Kimotema mabe na yo ebandi nanu na mutu moko awa na poto, ebongo na bato oyo baza na ebele na Congo, yo okokoka koloba ete yo okobongisa Congo? Tika ba biloko pamba. Kimotema mabe pe ekoti na bato ya ba parti politique. Okomona bato mosusu ya ba parti politique bazali kolinga te ba Congolais mingi bazwa mikanda. Mpo nini? Balingi ete bazala kaka bongo mpo ete bazalaka nsima na bango, mpo ete ntango nyonso bayaka kopesaka bango bambongo. Lelo soki likambo ekwei mpo na dossier, bakosenga ye 100 euros ou bien 200 euros. Wana nde eloko balingi mpenza, ezala kaka bongo. Soki bamoni Congolais azwi mokanda, mitema na bango neti ezika, bamoni ete non, mutu wana dejà abimi na maboko na biso. Bango bakomi kozwa bato oyo baza na mikanda te neti ba clients na bango to ba propre esclaves na bango mpo ba s'enrichisaka. Business na bango ekomi se na bato oyo bazangi mikanda. Peuple congolais, faut bofungola matoyi, faut bofungola mpe miso, botika ko vivre na kati na kozanga koyeba. Bakomi ko utiliser bino, ko exploiter bino mpo ete bolingi kotanga te, ko apprendre te. Ezali mawa, ezali mawa peuple congolais, fungola miso. Peuple congolais na kati na poto ba bleuir ye, batie ye na kati na ignorance. Peuple congolais, ezali mawa. Yango tozali kosenga na yo peuple congolais, fungola misu, fungola misu, kende liboso, kolala pongi te. Yo mpo ozali na privilège ya kozwa ba renseignement ya mboka na yo, soki obandi kokotakota ko se renseigner, okoki kozwa privilège ya monene mpo na koyeba ba information ya mboka na yo, au lieu ya kosuka kaka bato oyo bazali komemaka yo na nsima ndako. Ah, na Congo kuna ba Rwandais nde bazali kokanga kokamba mboka. Ah, Congo kuna ekomarche te mpo na boye. Yo mpe na ignorance ozali kobimaka na nzela ngulu ngulu. Ezali mawa peuple congolais, ezali mawa. E lelo ba makelele oyo bato ya Londres basalaki, lelo bazali wapi? Kimia, mpo ete bango bazalaka na verite te. Bazwi bouton rouge mpo ete police asa atelemeli bango. Sikoyo police abandi kolandela bango de près. Makelele oyo bazalaki kosala ekiti. Et puis le Terminator, président na bango babetelaka tolo, baye ko comprendre que azali moto ya lokuta. Ba promesse ebele ebele ebele, a réaliser ata moko te, jusqu'à ce qu'akomi kokitisa meme ba collaboratrice na ye, ba coupe, mpona kotalisa bango ete modèle ya deuxième république nano esili te. Abandi kosasa basi ya bato, bana mibali ebele bazali koluka ete bazwa ata force, bazali kozwa te. Ye bazali kotikela ye force, olie okende kosalela yango na mwasi na yo, okomi kokende kosalelaka yango nde na bacollaboratrice na yo. Ezali mawa. Yango ete azali meme révoqué. Mpe bato ya Londres basili kocomprendre, bato ya Londres basili kocomprendre mingi, babendi nzoto mpe mingi basili kobengabenga biso, basili koyebisa biso baverité ebele. Yango ete peuple congolais kozala susu na ignorance te. Telema, telema, ntango ekomi kotala, ekomi ntango ya kotonga mboka. Ezali su te ntango bazali koyebisa biso botelema mpo tokende kobunda mpo na mboka. Bozwaka baexemple, botalaka bamakambo bozali komona na misu. Peuple congolais, bayebisi bino, balobi ono bosangisa bambongo mpo tokende kobunda kote ya dongo. Bambongo wana bazwi yango ti lelo place ekei eyebani te. Mbongo ekoti na kesi ya Apareco, biu nguma meli yango. Totikaka bindo kuna na Kinshasa esika bamelaka biso bambongo. Alors tozali koyeba te ke bindo wana alandi biso susu ti na poto awa, mais na nzela ya Apareco baye komela biso bambongo, soit disant te bango nde bakei kolibere Congo. Bameli biso lisusu bambongo. Bandeko, toyebisaki bino ete makambo ezali kotambola na mboka na biso, mingi balingi kotala ata misu te, me tozali koyebisa bino ete mboka ebandi kobongwana, mboka ebandi kozwa elongi ya sika. Boya tosangana, totonga mboka, olie ya badistraire biso na bakonzi oyo bazanga ntina, na bakonzi oyo ya lokuta, baza ata na valeur te, bakonzi oyo bapakata mbangu, bakoma kovivre awa. na ndenge ya kingunda, me balingaka komisala neti ondire ke bango nde bazali. Yo lolendo ya nani ya nini okosala? Parce que soki osali lolendo tokoseka yo mpo ete mbongo oyo obima na yango ezali mbongo ya moyibi, oyiba na peuple congolais. Bato ebele bakota na se ya mabele, ba peuple ebele bakota na se ya mabele mpo na bambongo na bango na lokuta. Ezali mawa, bato mingi bazali na ignorance. Mpo na tolakisa bino ke president na bino apareco le terminator Ngwanda, boyebaka ke ntango azalaki na bokonzi na Congo, collaborateur na ye moko azalaki na badiama na ye, apesi ye, alobi akende kotekela ye na Congo Brazzaville. Ngwanda akatisi Congo Brazzaville, akomi kuna, Ngwanda amonte ba histoire. Ntango azongi, Ngwanda akosi nini? O babrakaki ye na bamiyibi na bacriminel, babotoli ye diama. Est ce que bino boyebaka yango? Ngwanda, c'est un menteur, menteur de classe. Moto ya bongo nde alobi akokambela bino Congo. Barêve na ye oyo azalaka nango ke Jean Pierre Mbemba azwa bokonzi, ye akoya akokita na hélicoptère mpo asalue population. Bomoni biso kaka banyama ko bakimbumbulu bazoba. Me toyebisi bino ete tokomi na ntango ya kotonga mboka na biso Congo, tolingi lisusu buzoba te.